Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Triste nouvelle, triste réalité, la famille makambo moko ya pas si penza na motema. Otolobaka na biso chaque jour mokili mawate yango wana bandeko. Komo na papa boye atiki bana na ye misato bana mike. Bana bazo tanga nanu baza kutu na ba école primaire bandeko nanga. Papa zo abando bosté dur po na bana na ye, mais tala makambo bakuluna baye ko sala bandeko, baye ko kata penza rêve ya papa, baye ko longola papa na mokili par force bandeko. Et o sala pasi. Salut, salut, cher Bouchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Cher Bouchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo vraiment na mimeli bino sangomoko yamawa. Sangomoko ezo sala pasi encore pasi na motema bandeko na ngai. Sangomoko ekolelisa communauté na biso, ezo lelisa kutu communauté na biso. Mais avant to kota na mwa sango na biso ya mawa, na olingana nuna sensibiliser batu onyon soto. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya batoli pas possible et pourquoi pas chaîne abana nzambe, je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. En tout cas, et que ça la biso, oyo tolobaka na biso chaque jour. Tokos makasi. Bande konanga bozwana nou bakiti bo vanda. Makambo bongo izalaka bien. Bozwi mo bakiti na bino bo vandi. Kote mo susu. Botie moi mai na bino pembeni moi ji ezanga kate moi sucré soki moi mali les obeta moi ti na yo moi café na yo esunga kape mingi pona moi moto na nzoto surtout et ça la ka mingi mingi kitoko oyo wapi bande konanga na yena sangomoko ya pasi na yena sangomoko ya mawamakasi na yena sangomoko ezo lelisa bandeko. Miniature na biso obo mona eza famille mobimba eza papa mama na bana na bango misato ba obo moni to komi kuluna eza bakuluna bakuluno boyoka ka bakuluna bande ko sango oyo eza sango moko ezo sala pasi na communauté na biso papa oyo ba bomiye epai ya bakuluna ebele abatu ba otuna ba bomaki ndenge nini bandeko. Eza pasi. Bakulu noyo, balingaki bayi ba papa. Tango balingaki bayi ba papa kandenge zalaka mtu nyoso tola mkakana tango ake musala. Tukenda musala pona koluka, pona bana na biso. Papa oyo pe akendaki abimaki na ena tango atiki mwasi, atiki bana lobi na ke koluka pona binu ake musala. Na kozonga na ye, direktema ye kokuta na bakuluna. Bakuluna siko yo balingaki bayi baye kandenge zalaka. Siko na koyiba ye wana yepe, talaka mibali ndenge bazalaka. Surtout a monike na travaya dire pona bana na ngai. En tout cas, na otika teke mutu ayaka boye dans les vides ka pamba pamba boye. Alende ko sala ke mwa, hein. Kandenge zalaka mwa ko bunda ya mke mke papa zo boya na mbongo na ye na biloko na ye nde bakuluna. Bazwi bambeli bandeko na ngai na ba machete bazalaki nango bakati kati papa pa possible. Papa komi ko kriye au secours, le temps que au secours e yaka, bakuluna, ba mosusu ba kima ki na ko kima. Ba kima ki deja, ba mosusu deja, heureusement ba kangaki bango, kandenge zalaka. De ba ye komi ma papa na hôpital, bandeko, ba sali ba traitement nyon so oyo, il fallait e salima. Mais ba kata ki papa ma be ma kasi, a sala ki ba hémorragie interne bandeko nangai. Donc, et ça la kike, et simba ki na papa te,
papa bundaki ebele po na vie na ye mais esimbaki na ye na yango te e yango yaki kosala ke papa ayaki kotika biso papa atiki bana na ye misato bande konanga na utaki kolanda video moko ya bano yo moyen ati yango na YouTube ezate parce que YouTube ba principe bande konanga ezalaka nango ebele ezate ke biloko nyonso tutu koti komemango na YouTube te ezalaka bongo te video wana moyen ati yango na YouTube ezalaki te bande ko bana surtout mwana oyo ya liboso alela pas possible na video wana mwana alela na niveau moko vous n'avez pas idée alela bande kunangai kutuna maya miso ebandaki kobimanga kota la video wana ota la ndenge mwana zolela tu te poses des questions seigneur soki mwana ajo ya zo yoka douleur ya bongo ke dur sa femme et au sala passi bandeko et au sala passi makasi rêve ya parents nyonso ezalaka kino tango aboti ya yebike na zana bana responsabilité nanga il faut na la mukaka tongo na kendulukela bana nangai bakendaka classe baliaka balataka balalaka place ya malunga wana ezalaka rêve ya mutu nyonso tu ya parents nyonso tu na se ya moyi. Mais c'est dommage ya komona lelo ebele ya batu ba ko kata ba rêve ya ba parents mosusu. Imaginez bande konanga bana oyo. Nani mutoko zwa swa na bango? Nani mutoko tangisa bango? Nani mutoko supporter ba caprice na bango? E ho sala pasi. Na pays na biso, c'est comme si bah, olandela makambo vraiment ya justice, justice te. Pourquoi je dis ça? Parce que nous voyons de Koulouna presque chaque jour. Bien que tout le monde a kaba procès, oh, ils ont arrêté les Koulouna, ils ont fait ceci, ils ont fait cela. Bandeko, mais après ces procès-là, tokoya di sousou kwa nolobe la makambo ba Koulouna, combien ba Koulouna sont en train de voler les gens? Combien ba Koulouna bazo kota kanabanda kwa batu? Combien de koulou na balingi basa la makambo na basi ya batu? C'est dommage. C'est dommage bande konanga bakoulou no oyo. Combien de fois ba arrêta bango? Bakoulou na oyo ba or ba bazo arrêta ka bango mais après quelque temps bo mona bango ba bini li susu. Je ne sais pas. Gouvernement na biso sala nini? Population est comme ko vivre na kobanga. Population de l'eau est comme qu'on vivre en danger. Population est à l'issue sous naissance et à sécurité. Donc, tout ce qui est à l'endako, moi, sécurité à mon kémé à ébité. Peut-être les koulouna, bakoya l'issue sous ma côté, l'anga n'endako baï babiloko. Bas ça, la moi, si n'anga mabé, tout bana mananga mabé. Autant bola nanzela, au banga. Peut-être bakoulouna baza côté wana donc. Insécurité est comme totale na Congo na biso pourquoi na kalawana oui il y avait des kuluna mais bakuluna to komi komo na bazo exagérer makasi c'est comme à l'exemple il y a ba kidnappeur aujourd'hui nous voyons des kidnappeurs bande konanga il y avait des procès pour ces kidnappeurs ici mais pour vous informer à votre information boyebi kere dawana azalaka na prison te. Mais na ba procès wana c'est prévu que akende prison azalaki condamné de mort mais lelo oyo reda wana azalaka na prison te selon ba nungu kandenge bimaka reda asi akenda poto reda anyata makolo na na prison te pourquoi Congo na biso komi kopesa pasi et komi kopesa pasi makasi yango penza. Donc, justice est à l'issoussouté. Na minute oyo, maman oyo est inconsolable. Famille na yekoutou kolobate. Famille à papa oyo. Bazaba inconsolable na minute na maman mouko pas possible. Botale la biso ba makambo yo. Eza l'issoussou bien te. Tolanda ka awa ba procès. Yaba kidnappeur.
ezali ki na Diego kutu chaque jour na émission na nga soki na zolo lobela ba makambo ba kuluno oyo na souleva ka point oyo Diego c'était prévu que azala na prison azala ki pe condamné à mort tango a bomaki boss na ye mais Diego babimi sa ye prison kala abandai koko ko sala ba coopération avec les kabakaba tango ka ndenge zalaka ba vidéo e bimaki na poisa c'est ainsi que ba tunyon surtout bazaki alerté que non Diego n'était pas en prison. Diego faisait ses attrapages. Diego vivait sa vie en liberté. Mutoko kangai azaki susute parce que abimbaluba bimisa ki est prison futa ki bambongo kanenga futaka. Et on sala passe situation au bande konanga e yakola musabiso. Tomi batela bande konanga tomi batela. Place yon sozo kende, soki okutani na bakulu na balingi bazwa soki ba telephone balingi bazwa soki nini tika bazwa l'essentiel ba tika yo envie parce que soki ozana yo envie nzamba ko pesa yo lisusu makasi ya ko pesa ba opportunité mususu osala mbongo osomba ba telephone na yo osomba ba perique na yo osomba biloko nyonso autour olingi osomba et komi ko sala pasi parce que soki olobi kenas na bunda na bango na sala boyboy bakoya ko boma yo pamba na tango bako boma yo pamba justice na biso ekosala elo kote bakoya wana kaka mes condoléances baye ba déposer ba fleur na bango soit bakundi yo avec honneur ba pesi moi enveloppe amuke enveloppe wana ekosunga bana na yo te parce que bana na yo bazana chemin molai comme neti ba bana papa oyo bazana chemin molai faut batanga il faut boye imaginez ceux qui les lotent à la pèse enveloppe. Enveloppe ou aneko sunga bango te. Et au sala passi bande konanga. Et au sala passi. Et sala kinga passi na motema. Tomi batela. Chers compatriotes, Tomi batela. Mais dans la mer, travaillons ensemble. Tokolonga. Tokolonga bande konanga. Mais Tomi batela surtout. Yango na eko senga na bino nyonso. Cher Boucho, cher abonné et cher connaissance, yamuke kaka na linga ki na partager na bino liwa ya ndeko na biso congolais oyo bauti ko boma epai ya bakuluna bande ko bosala partage ya vidéo oyo botia ba j'aime botia ba commentaire e ko sunga biso mingi makasi. En tout cas la famille, bye bye la famille et à la prochaine.